tuna bajali mboni tunazo kinzande ajali wapie mawa oya pisameli nyonso likolo penase Ntemo kia kwanza, ntemo kia kwanza. Butu na lali na yoki tataki mbangu aye. Alobi beta show, beta mbangu ngana zo zero na nkamba. Avant le 6 avril. Bitumba wana le 6 avril. Oyo bitumba wana satan kanga mise po mise fongwa mate. Tataki mbangu lata nzoto. Bitumba nyoso zo bunda mana mokili oyo. Ba nyoka nyoso satana oyo ndenge nzambe asali mokili na ye po alongola mabe na kati ya mboka oyo. Tataki mbangu lata kanzoto kaka oyo boyoka ka obo monaka. Ongo babengi makumu. Achanja kinga kombo. Ntemo kia kwanza, ntemo kia kwanza. Tataki mbangu aye mbala moko yo mama fataki na papa Bruno Bozala. Ndenge papa kimbangu azo tuna ba surveillant na kati ya pona ko visiter prison. Tataki mbangu zo lo ba français biso to fanda ki wana yo fataki moto monaki omonaki nyonso ngai tataki mbangu tango ye na moni tataki mbangu lati nzoto oyo kore koti na nzoto nzote ni ngai to komi mibale ye moko lati me ye mutu azoloba kuna azopesa explication nani mutu apesi bino ordre ke bato bakota te place tataki mbangu ayokela pasa kangemela. Ntemo kia kwanza, ntemo kia kwanza. Bonjour chers internautes, bienvenue dans votre chaîne YouTube Onim Télévision. Devant vos postes téléviseurs se le bien Kevin Fatak FTK, l'arc-en-ciel de la presse congolia, Boubaxilakae, Lissasi Yasuka. Voilà, comme vous le constatez, na plateau, na zanga murote. Nambi pour la bino papa Bobo, oyo azali pe motindani bien sûr ya fumo kimbangu. La fois passée, bon monaki ndenge to solo laki na monsieur Vanika et to solo laki pe lisusu na papa Mitterrand et voilà le lot toza elongo na papa Bobo bango nyoso bazaka ka batindami ya fumo kimbangu mutu na mutu aza na lolenge na ye oyo atina melaka mfumo kimbangu. Alors papa Bobo ndenge boko mona ye tozala na ye vraiment ba place ebele notamment na Lubumbashi et tout ça là autre quoi pour ça là kuna loko ape tozana ye mbala liboso aleka Onim Télévision et vous allez payer occasion to meka un peu ko so la pena ye boye ba ye lisusu davantage et là je dis bonjour papa Bobo. Bonjour maman. Abo ma vimpi. Ma vimpi mambote mama Kevin. Ma vimpi mambote ki beni. Mbote ki beni tuna. Vraiment très bien. Kongo zekia. Ane feti kaka. Ane betu bana bako. Kabuna kwa. Ibobo. Merci infiniment à mon boss Nicole Dumbala, la dame du corps. L'impossible c'est pas Nicole Dumbala et n'a qu'au profiter, n'a qu'au présenter ma sincère condoléance la famille Dumbala Mobimba, tout au bungi satata mosi na biso, tout vous allez avoir vraiment na kinto la vraiment et longo et kosa la biso vrai bien et bon courage mon boss Nicole Dumbala, l'impossible c'est pas toi. Voilà, on est ensemble, pas de souci. Papa Bobo bande ko bakolanda biso partout dans le monde moi liloba moko na bayindo oyo bamona yo mesuma tamba mona ko susute e ba ko mona oli sur le na Onim Télévision moi liloba e sala ba mo bien. Matondo mingi na kombo ya tata nzambe na biso papa Simon Kimbangu yende kolo mokili yende mutu ngana za motindami oyo ya tata Kimbangu Obimbangu na mokili oyo babimebele. Kimbangu oyo yanga oyo ya liputa oyo ya solo oyo amona pasa kangama po ndenge ayoka pasa pona libota na ya bayindo. Yango nde ngana za délégué na ye motindami ya tata Kimbangu. Nous attendons ici mona ilambate ata to mona ba musuba tsaka ata mo ici moko boyo ezate. Ainsi na tata Kimbangu na pesa ainsi. Photo na ye moko bataka ko tape awa ni lamba yo ezate. Ngai moko ni nazabu donc tata Kimbangu kaka photo na ye yango. Ambo? Ba misusu ko loba o photo na ye na ndenge ni tango lo bongo sa lizo na nini.
kasi nyonso nde oyo aza nango banda na likolo tina se azokitisela ngo mpa na ngai sikoyo fo nalakisa ye bango nyonso na moyindo nyonso ke oyo aza motinda ya solo atataki mbango mpo lelo nalati liputa te mpo bolimisa ngai mpo nalataka nalati teni oyo ya bino bolataka me oyo sikoyo atataki mbango lelo nalati yango te ndenge mpe nayokelaki ye consigne nalata ndenge boye ngana tinda maka soki balobi na nga salela boye yango ne nasalaka. Très bien. Voilà, alors papa Bobo totambolaki na yo mwa mingi na Lubumbashi oyebi tokendaki mission oyo ye moko mvuluzi kimbangu atindaki epai na yo et tellement que to travailler en collaboration toza batu oyo to accompagnaka ye lorsque message ya lio est très important o ko transmettre na baindo ya zanga te ko benga biso pour travailler en collaboration. Tokendaki Lubumbashi maimalekaki kuna ba oyo balandaka biso mingi bamona et puis bayoka ndengele kaka et tokozonga centenaire pe eseleki surtout biso sala biso analyse ko banda tolongaki Lubumbashi titoye toyebaki na centenaire bato basatandaki na mambo ebele ko salema parce que olakaki bango yango olobaki na bango pe yango. Et jusque là où en sommes-nous na maramu nyonso oyo oloba na baindo nyonso bakolanda biso partout dans le monde. Matondo mingi mama Kevin. Likambo ya centenaire eleka. Voilà. Bato baindo bayebaka ke ebele ba profita tokenda biso nyonso na nkampo ayebi ke makambo kokwea monene po Nzambe a protégé na mabe na malamu donc eta ozandoki ata oza mabe ata oza na magie lokolo profiter ko kenenkamba seke Nzambe abombi yo yango nde siko centenaire leki batu bamoni ke eloke salamite na mokili tando makambo si esili nzoka makambo na nesilite tata kimbangu oyo azosala oyo azoyilakisa ngai yango siko na yengi nalakisa bino ta mwafi ndambu oyo na yoki kaka na sanza oyo epa ya tata kimbangu ndenge aye kotikela ngai liloba yango yango nina inalakisa pa ya moyindo. Voilà oza libre lakisa ngo epa bayindo oyo kaka mvuluzi kimbangu ayo kopesa yo kaka na bamwa oyo eza nini po biso pe to profiter to yeba quand même. Avant pe centenaire eleka mama na yoki mongongo ya tata Nzambe mokeli na pesa audio wana na mokili ye moko mutatinda ngai ya loba na mokili mobimba ngai Nzambe mokeli na kela mokili na pesi yo liloba oyo yebisa mokili mobimba na yoki mongongo ezoloba mwana ngai matula albengi nga na kombo Nzambe amona ka boyete ozo monde wapi Nzambe yeo ye azomona te me abeyinga na kombo yebisa mokili mobimba ngai ndenge na tonga 4 ndako ya liboso na tonga na este kibo Nzambe ndenge na kela mokili ndako ya liboso oyo na tika oyo na tonga na este yango nde na este yango na pesa biloko nyonso pouvoir nyonso eza na este yebisa mokili mobimba chaque bato chaque kona basambela Nzambe na bango oyo ngai ke Nzambe mokili na pesa bango ndako liboso na tonga na este mibali na l'ouest ya misatu na nord ya mine na sud wana maloba wana ezalaka na ba 4 heures fezala pour na komana ba date yango ezala le 1er mai makambo wana Nzambe ayayi ko diyebisa ngai yango na alobi na ngai pesa audio oyo mokili mobima ngai moko nazokene ko kabelongo chaque mokili na balangi onga na pesa bango donc mongongo onga na pesa bango chaque bato ngana ko ngamoko na ko na mindele na bayindo ngai moko nazokene ko panzango mokili mobimba mutu nyonso na mondele fa yoka makambo oyo Nzambe mokeli na pesi yo o kabelongo mokili mobimba balangi nyonso wana bakoyoka ngo me lobela ngana lingala atini ngai lobela ngoka na lingala na tenda pe na tene na nzela zongo na kena osala emission na audio mbala moko na tinyango na bamboka bapaya kuna na mbala moko bapanjango mokili mobimba bayebi yango melelo oyo
ebele pe eleki na sima kuna type centenaire koki toke pe mbanza nkamba avana kene pe mbanza nkamba tataki mbango atindi ngai kene na kisasa kene uzula transport na kini batu oyo batinda makaoyo ake mwana tataki mbango naza mutinda naza mutinda mi na longe awa na kisantu pona kene nkamba na wuti awa na zui transport na keki sasa na zui la transport a partir nkamba na kimbantseke na église kimbantseke na lala 2 jours mama Fataki na bangungi to sali veye kuna 10 jours de koki poto kene nkamba se présenta pété bayambi yo kaka lokwa bayamanga ka batu mususu bayeba ngai batu mususu bazo oh aza délégué Tataki mbango sikoyo tangu le jour o ekoki poto kende to zui déjà biloko to tiem na mutuka poto kende ba 17h déjà beti nazo yoka o papa yako pesa ngai carte église ngabe ngana zalaka na carte église te ngana za délégué ya Afrique mutinda mina za Noé ya bayindo donc ngana tangu na kenda kankamba balukilanga kimbangi te so kimbangi olukilinga kimbangi ozi punition na yo moko kaka yo soko forcer kaka ozi punition na yo Tataki mbango ye moko mutamema ngai bisika nyos onga na kenda o kati lingomba seke zate ngana bakosambisa wana passer ya église kimbantseki bakosambisa yo bakulonganda lingomba onga bakosambisa ngai o soki ke kati lingombe zate wana okokende te bala moko bandeko o bayebi ngai bala moko balembi nzoto oyo aza délégué papa bala moko bandeko bapesinga conseil papa kendeka na centre d'accueil okene ko zuila kaka transport kuna puvike oya na nkamba po soko landika papa oyo eza mabe nazo yebisa bino bandeko na kiti na centre d'accueil mbala moko mungonge lobi na ngai yaka verver ko luka susu kimbangi te na kati ya lingomba te bala moko na longe wana yako koma na kisantu na butu na butu na lali na yoki Tataki mbango ye alobi beta show beta mbango ngana zo zelo na nkamba avant le 6 avril bitumba wana le 6 avril oyo bitumba wana satan kanga mise po mise fongwa mate Tataki mbango lata nzoto bitumba nyoso ezo bunda mana mokili oyo banyoka nyoso satana oyo ndenge nzambe asali mokili na ye po alongola mabe na kati ya mboka oyo Tataki mbango lata kanzoto kaka oyo boyoka ka obo monaka ongo babengi makumu achanja kinga kombo makumbu achanje kombo achanja kombo mantula komi makumbi ye moko mutapesa nga kombo makumbu tangu makumbu makumbu ndombasi okay tangu pe na komi na nkamba kuna bitumba ona bundaki satana lingaki te mise fongama me bitumba wana nga muna bundaki Tataki mbango lata kinzoto oyo metangu na komi na kisantu le jour ngona butwa ye alobi yaka noki na nkamba ko luka kimbangi te benga temwe azala na yo pembeni komone malengi boya na ye mbangu na tongo na lamu na keko yebisa papa malengi acha kutu ni asa papa ngana za boye donc mbala moko acha tembete mbala moko tokena nkamba tozwa moto awa mbanzango tozwi mutuka vert tokena na moto kutu mbala moko tinkamba tangu tozokende ba barrière nyonso ba police yo moko yebika nkamba ndenge ezalaka soko zana kimbangi te pasi soko zana kati lingomba te pasi bitumba na bitumba bana kimbangi se banyoko linga mais tangu na bango ekoki oyo ngai na bimisi satana na nkamba ndenge Tataki mbangu to vandi kuna na nkamba Tataki mbangu akotisinga bisika nyonso Tataki mbangu alobi ke mbula oyo beti awa ya bakake na bimisi satana ndenge yo okokiselaka ngai makambo nyonso oyo ngai napesaka yo Tataki mbangu ayana na pigeon na ndeke bisika to lalaki bisika oyo abikisila mama ki atondo bisika to lalaka aye na pigeon Tataki mbangu akomi Tataki mbangu pigeon wane komi Tataki mbangu aipesinga message tala boy mais mbula oyo betaki na 4h tango ayaki pe mbula ezobeta alobi na ngai mbula ya mapamboli oyo abana nga o balongi o na bomisaki bango pa na yo
o balongi bango wana nde na pesi bango mbula ya mapamboli. Ntemo kia kwanza, ntemo kia kwanza. Yango nde Satana na nkamba abimi na bimisi ye. Bakake beta kuna mbula ya makasi. Voilà, merci Papa Bobo. Napesi Bambo Tebele et pas ya Papa Franklin Malenge. Tous en ensemble. Merci d'assistance au CP Jungle. Merci d'assistance tous en abango Rama Elongo. Ce qui n'a l'andio bien, Batakimbangi c'est Banyoko Mingi, c'est ça. Nanyo kwami. Onyo kwami. Mais qu'est-ce qui a fait que Papa Bobo avant Ozaiki na yo mokobino Papa Lobina Telema bisika na Telemi. Mais kaka yo moko après au komiko kendo sambela na Kimbangi, tu trouves pas que bato ba kolanda biso na ba obayebi ba omona yo que moi sorier pendeza mingi de parce que bato ba nyoko je ne pense pas que au kende susu ko sambela na église wana parce que obi ke ba nyoko la rayo. Alors je sais pas expliquer na bande ko ba kolanda biso qu'est-ce qui est arrivé au fait au kende kuna et puis lelo balanda o lisusu ke ba nyoko lio je sais pas mais quand on expliquer biso to comprendre ezali bongo mama Marie na nyoko mais lobi papa jangenda tangu papa jangenda ya kote ya kangai te supporter pas po yo za mutindana ata bana na ngai bazo nyokola yo pona makambo ya kimbange po ngana zaki na budzwila batemi ntemo kia kwanza, ntemo kia kwanza. Tangu tata kimbango aye komemanga na ndaku alobi tokende nanu na église onga na zwila batemi na pesa yo explication mama de fataki église wana papa kimbango memanga na awa na veni madimba ya missioni Avenue Sonabata Sonabata madimba ta Sonabata ameminga kuna pona nini alakisenga église oyo ngana zwela bateme ngana kansake tandazo memanga na vula kota zwela bateme ameminga na église awa na kisantu atangi pe batu o balongi na kati église wana azobenga komo moko azobenga kombo voilà des pasteurs balonga kuna na kati église wana ba pasteurs soki baza combien nemi baleka batu batelema balonga o ngana yebi me wana na lekisi mais tata kimbangu tanga lobi tangu oyo kende kote ya bana na ngai ya kimbangiste kende na église ya kimbangiste ndenge atina ngai na tina makandenge tata kimbangu atina kangai tangu na yo ekoki baboya yo balboya yo te balinga yo te yo mokili mobimba Afrika nyonso bakotosa yo bilaka na ngai etikali mukie na silisa yango po yo oza délégué na nga mutinda mina ngai yo nde oza nowe ya bayindo balinga yo te apesaki ngai kombo pasteur général yo nde mutu kozongisa bonzambe oyo nga na yokela pasi bokoko yango nde atindaki ngai kende kotika biloko na mize na mboka ya nkamba ndako wana koma mais siko na likambo etali bakimbangiste siko ndongo lobike banyoko liyo okendaka kaka na église ya kimbangiste to kenda ka église ya kimbangiste kasi fona miti fona koma zobate bongo mutu oyo mettez des radio te ebo kasi fona mikitisa ti fona mikitisa nyonso ndenge tata tindili ngai ndenge pe nalandaka ndenge fona kokisa bongo yo nzambe soka tindi okokisi te ngai soki tata kimbangu sikoyo abeta nga so te metangu nazalaki kaka ndenge bongo abanda kobeta ngai fimbu oyo ye azwa azoyebisa ngai yo oyebi ndenge nga na betema ndenge nga na nyokama alakisenga ndenge ya betemela ndenge ya nyokemela fimbu nalamuki boye pasi ozokoka te bongo sikoyo fo ndenge naza boye naza mwana kimbangiste naza na église ya kimbangiste nazokendaka kuna mpona nini tata kimbangu alobi na ngai tangu na yo ekoki mokili mobimba fo bayeba yo Afrique nyonso oya ngai yango ntemo kia kwanza, ntemo kia kwanza. le 10 na mwa oyo le 10 tata kimbangu na 17h abengi ngai na telefone na 17h azoloba français na Kiswahili nalali na butu bongo papa kimbangu makambo ozoyebisa nga na Kiswahili na français e français kuti makambo ozoyoka me Kiswahili nayebi yango te nayoki kaka papa lokolo totango tozalaki na Lubumbashi ayaki koyekusa ngai alobi na ngai na koyekusa yo ntemo kia kwanza, ntemo kia kwanza. tata kimbangu aye mbala moko
yo mama fataki na papa Bruno Bozala ndenge papa Kimbangu azo tuna ba surveillant na kati ya pona ko visiter prison tata Kimbangu zo lo ba français biso to fanda ki wana yo fataki moto monaki omonaki nyonso ngai tata Kimbangu tangwa ye na moni tata Kimbangu lati nzoto oyo kore koti na nzoto nzote ningai to komi mibale ye moko lati mais ye mutu azoloba kuna azopesa explication nani mutu apesi bino ordre ke bato bakota te place tata Kimbangu ayokela pasa kangemela mais bato pe na Lubumbashi kuna bakonzi oyo bazala pembeni wana o ba mikolo bango nyonso bakimanga ye balinga komona ngate nani secrétaire ka mutatikala wana mutatikala relève ye mutatikala ba mikolo nyonso bakima po ba ye na monaka bango ke ba o na wana na fani sinana Temo kia kwanza. Temo kia kwanza. Vraiment, ça c'est bien. Je crois que Indonésie au bazar partout dans le monde, Holanda commence qu'on entretient et tout ça lima. Voilà, papa Bobo, aux alapena ba éléments et belé babiloko et belé ba instrument. Voilà, ba instrument et belé oyo yemoko Mukimbangu abanda oya kopesa yo et ba instrument wana soka yo kopesa yo ezaki na ba signification nango et je crois que lobango na ba mission et belé mais lelo ba instrument na nyoso ozala ngote aloba ke ndikotika ngona mise ye mutaloba ke ndikotika ngona mise to basenga kiyo yango okende kotika mais quand on go expliquer biso to yeba mo moki parce que zo ko betsa pe mo ba moki libabaku hein et ba to ba comprendre au juste c'est quoi en fait les problèmes parce que et là on se pesa marana molimo izalaka na signification nango et tant que mutu moko ko senga yo loko ba pesa yo na molimo je crois que avant au pesa yango il faut se concerter na ye moko muta pesa yo biloko na molimo il faut kota na molimo mais comment se fait-il que et loko ba pesa na molimo mais yo ko pesa ngona ndenga ki musuni est-ce que tuna ki avina ye moko tata to osala ki ngolo lenge ni expliquer biso nanu na bandeko ba kolanda biso partout dans le monde ba comprendre de quoi s'agit-il. Vraiment eza esengo makasi papa mama pona kutuna ngai mutuna wana na sepe nango pona biloko o tata Kimbangu asaleli oyo abongesili mboka na ye nano to moni yango teke mboka ndenge tata Kimbangu abongesili yango mais tata azo longola nano mabe nyonso mokili mobimba na mboka oyo biloko o asali musala yango nde naza nango na oya ayaki kotika na ndako nanga yango nde nakenda kotika ngo na Yerusalemi na Mbanza Nkamba mais avant pena kende tata Simon Kimbangu kyangani oyo aza kuna na Mbanza Nkamba abengaka ngai alobi ke kobanga te yakanga nazozela yo abenga na molimo to abenga na musuni na molimo poto sololaka aza mwana molimo to sololaka ye na ngai to sololaka tangu tata Kimbangu azokanga likambo yango to fandi biso misato tofanda kutu teme tozala ya kotelema azopesa explication pa papa Simon Kimbangu kyangani ke oyo musala onga na sala mutu natikili musala yeyo yende mutu natikili musala azopesa explication pa papa Simon Kimbangu kyangani ndako oyo ezotonga mise onga ndako ye moko tata Kimbangu azolobake ndako nazotonga mise donc ifongola ya mise kozana maboko na ye po ye azongisela ngabo nzambe oyo ya bokoko oyo ya nga oyo ya biso na kati na mboka Afrika donc ye muntu fazongisa bokoko oyo nga natika na 12 poche oyo ya pesa ki ngai na 12 tribe ya ban Afrique yango nde oyo eza ndako ya bokoko yango nde pe ngai tango na yokaki yango avant pe na kende na 2018 avant na tokene Lubumbashi na 2018 tokene na nokuna na pesa explication pa ya bato ba pasteur bakanganga nzela o soki makambo boye na yoka pasi alisaki na bango banguna ete bozela ngai oyo nazonge yanga na bino nano esilite ombona ye nanye ombona ye Fumu Kimbangu tata Simoni moyindo nzambe na banzambe mokelie akela likolo pe na se lolenge ya kabola mokili na ye na 4 kona asali este weste nord pe na sud lolenge ya kabola biso bato na bafoso minei
lolenge akelela biso ba religion asali judaïsme asali islam asali bouddhisme ya biso baino ezaki toadie lolenge ya mikabola bonzambe na ye na 4 races les 4 êtres vivants ya biso baino nzambi mpungu tulendo ya ba judaïste nzambe Jehova ya ba islamiste nzambe Allah ya ba bouddhiste nzambe Iswara bato na bato basambela bonzambe ya bakoko na bango Ntemo kia kwanza, ntemo kia kwanza. Mais tata kimbango alata policier bagarde oyo bakengelaka papa mbenza papa Simoni kimbango kengani Nkamba wana sokokei nate kuna mais siko na molimo ya yebaka te ke mwana nanga koya et puis voilà nzele ezali ya kofungama ye ata bengi ngai mais oyo baza na porte bango nde batiaka bakali mais ye ba connexion wana je sais pas ba connexion wana akoyeba te ye sikoyo ata mona abengi ngai ke bokotsa ye na il fallait que abenga na kimusuni kutu tanto mbele bien na kimulimo tato sololi metango koma wana zonga sima soki oza mabe okokota mbala moko bayebika ke apo oyo aza mabe metango oza mwana oya moto ya molimo oya solo yango ne to ngane ne nyokwami po mokili oyo tatake mbango musala oyo asali nzoto oyo yango nde nalobaka ngo mutu nyonso ezala makambo ya leta tatake mbango atindi ngai makambo nyonso mete polisi wana oyo alata nzoto tatake mbango alataka alobaka na bango na nkamba kuna ke papa oyo bomoni awa azotuna batu est-ce que papa boyebi oto yebi ete papa oyo ye awa mbala liboso to mona mutu aboya kota na mbanza nkamba oyo tata oyo ndako oyo ezotongama wana polisi wana tata ke mo alati ndako ezotongama bengi mize oyo ezotongama ndako wana fongole kozana maboko ya papa oyo wana polisi mtu akoloba polisi mtu azolobanga na fandaki to fandaki na papa kubula ndongi témoin oyo tokendaki na ye afandi awa na kisantu pasteur kubula papa ke mbango mutapona ye très bien policier wana yi alobi biso batu tokosala wa encadrement batu tokokotso papa kozonga susu pa bandoki wana te oyo bazo bayambi yo kuna baza bandoki policier wana mutu aloba soki ozongi kuna mission na yo kobeba ngape na lana makambo ya policier wana ndenge tatake mbango akota na nzota policier ti akotenga papa tokutani na pesi makambo papa lobi tika nzambe akata makambo po makambo nyonso esilaki deja manyonso eza na maboko na ye ndenge nga nakende kopesela message yango ne sikoyo tango lobi ke biloko ozalaki nango ekokotika na nkamba sikoyo ngabi biloko tango ekoki lokola mise efongwami deja fona kene kotika deja biloko oyo tataki mango alobaki minduki oyo protéger batu bakroire eloko oyo atimoli biloko ya malamu na biloko ya mabe oyo bakuna kombo na ye makambo nyonso na kombo mokili mobimba biloko nyonso wana nakende kotika na nkamba sikoyo ezalaki si biloko apa na ekoti oyo alatsanga na Lubumbashi na tango tokendanga na Lubumbashi omonake ekoti yango sikoyo tata Simoni Kimbangu Kiangani alobi biloko nyonso tia na saki mbala moko pe telema na zalaki na bitumba makasi na tie biloko nyonso na saki na bosa na pe saki oyo nakendaki nango yango wana papa lobaki tiango biloko nyonso na saki mbala moko ekoti pe tikalaki kuna na bosa na kiango tango na sutuki boye donc community seti biloko tango na ye awa papa zongisinga so na nkamba yaka na nkamba papa dange na meminga ikuna makamu nyonso papa lunga bango nyonso bazalaka pemene na ngai bayebisaka nga likambu soki likambu eza boye bapesinga conseil sala boye zongisa boye ti bamemi nga so na nkamba nasalaki mwana ndambuko na nkamba papa lobi kende kozwa munduki oyo na protégele bato fezala na maboko na yo ti na suka libende oyo lutu wana oyo nga na pikulu wana Mfumu Kimbangu akoyebisa yo après avoir on kotika biloko wana tozala moi clair hein après avoir on kotika biloko
après faut mokimbangu ayo koyebisa yo ke nzete wana oyo apesa pour na protéger wana déjà biloko déjà emikoti na mipesili déjà biloko siko tango tata ayo koyebisa nganga bido ngana yebaki te fala na yokaka explication teke biloko kopesa oyo yango kokota na musée. Donc ce toza clair otuna inde volonté na yete po ala kisayo biloko ekokota na mizo oyo yango kokota na musée oyo na oyo ekokota te donc otuna yi volonté to yosalaki na musubu nyonso mokileza nzambe eza yangai te nzambe solution nango yene mutu fa zwelanga solution nango eyoza motinda mina ye ya solo alataka nzoto na yo alobaka na yo makambo ebele mais okosala eloko sans consentiment na ye ndenge nini est-ce que omonaki yango azalaki bon moment mpo na okende kotika yango sans pourtant osolola na ye moko direct apesa oyo badirectif ke mwana na ngai bobo mantwila asalela boye apesa okoma mosusu nani nani makumbu mwana nga makumbu salela bozongisa boye mais yo osali yango na lolenge na yo. Est-ce que tu crois que biloko si ekoti soko ko réclamer yango ba opesa soutien? Est-ce que tu crois que ba opesa yo biloko oyo wana oyo ngana kekotika na mise na ndako oyo ya biso na kozongisa bonzambe na biso makambo ezebele pour minute kutu tantôt non répondre à la question à poser c'est pas un problème. Oui. On est là tous en apprenant sur la poto éclairci pe bandiko ba ko la biso voilà biloko wana tango na tika mama eza bongo mais na yokaki nano mongongo ya tata te mais amipesela nga déjà programme ke mise soki esili biloko oyo ekokotana na mise ntango sikoyo na tosali programme mpo tokende nkamba na yoki fo kende yaka nkamba bazobengisa ngai yaka nkamba na molimo sikoyo papa Simon Kimbangu kiangani tosololaka boye donc tosololaka ezatake tanto ye azana nga mususu nga nazana nga mususu te tosololaka donc toza bomoko ndenge tata Kimbangu apesala biso explication biso mibale yo na ye boza leki na kulutu Ntemo kia kwanza.